Mbote lisusu bande balandi ato komo wapi ndenge te mesala kokutana biso na bino esengo eza ngai ya komona bino nyonso to baye oyo to signer contrat ya munene ya kokutana ka chaque jour pona kosolola ka masolo ya mboka na biso Congo ndenge nalobaka mikolo biso to wuti wapi to komi wapi ta kokenda pe esika nini na mboka na biso Congo to wuti kozwa ba nouvelle que Joseph Kabila aza déjà na mboka ya Bukavu. To yebite ake kosala nini kuna auteki na mboka ya Goma na ville ya Goma précisément na Nord Kivu batu bako kufa kaka bako piller bako violer ti na moya lelo na ville ya Goma ake susukune na Bukavu ako tambula pona nini pona solution to pona ko enfoncer encore ko kufa ko piller ko violer ba Congolais ndenge to mona awa tanga saka président ya mboka oyo Congo makambo ya bududi ya Congo ndenge ba kufa na Congo central kamona sapuna Kasai alors que Joseph Kabila Kabange président ya mboka oyo Congo ba kufaka kuna soki ko amplifier même mécanisme même ba idée na yewana to akiko luka solution mituna oyo ba Congolais ba ko mituna mikolo nyonso ba biso to yawa to beta pa masula bonzambeti to beta ka masula politique excellence Mutamba démissionné te boni makamamboka Congo Assemblée nationale salaire ba député malgré nazo mona député mo mikolo azo ba mingi pour ko critiquer Félix président mboka au Congo za na monoroneza musika te azo boss na gazo ba misole belé comme asomata nda côté mutuka tele ko moko te muté mabe ko critiquer ka président mboka Congo pour ko so misolo mais le na bito ko beta masula bonzambeti il y a masolo politique te bolimbi sangama mokele to beta masolo ya bo nzambe bande ko ba uti na commune Masina précisément na Changu baye awa na Gombe na colonel Ebeya numéro 1 baye côté la biso na ebisaka bino ba Congolais ezala isika oyo ba Congolais bakuta na centre place 500 ba yimboka ba Congomani ba Congolais de père et de mère ezala colonel Ebeya numéro 1 na siège ya Tokoma télévision et pas yoa ba Congolais bakuta naka zebeta masolo ya église communauté EECC Barachilo ezabongo ezala bongo na église ezala bongo na commune ya Masina quartier D bande ko baye awa ba choriste ya église wana baye awa na plateau na biso masoli to osola biso na bango avant to côte na bain na kosenga na bande ko ba laksa kino na sa face ba choriste bayembi nazotikla bango 3 minutes ba laksa biso na makambo bayeli biso awa bo to kota mituna na biso mama papa na tikimi na plateau na biso bo me ma biso siko. Merci, papa. Soya trone ya ana kosopa yanga mote mayo ya
yone oyonga na luka andabo mwana na ngaye lelo na monio Yesu na ngai yawe oh mbola mosale linga yango etindinga eje naemba avant goût abande kunangai na lingaka balakisa message nazaki déjà balanga nzembo boyoki bosimwa avant goût dans le 28 oyo tokuta na biso nyonso na commune Masinda kuna awa siku na nina solana na mama présidente mama Eugénie Chanza to solana na ye to sola pena ndeko nanga Gladi Mayamba Léa Makudila Godelive Mandundu et puis Alpha Apota. Ils ont bandeko basé la plateau na biso awa o te ko solo na bango woneza avant ya le 28 maman Eugénie Mbote papa bonne santé toza malamu nango message ni asika o memeli biso to yeki déjà ndingo zo mata donc tozo mona ba mama nani mama pala leur mbongo tozo kaka ne biloko zo mata kaka donc d'inspiration mais kana ko expliquer biso ni ne memeli na plateau na biso mukolo ya lelo. Merci papa journaliste eloko ememi biso na plateau ya tokomi wapi mukolo ya lelo tozo ya kopesa message pona milulu oyo tozo bongisa na mukolo ya le 28 juin oyo tozo ya kopesa message na bana nzambe nyonso bisika bazozala ke na mukolo oyo ya le 28 juin tozo bongisa milulu na kombo ya Proskuneo na église na biso ECC Shilo o ezwami na Masina quartier 2 avenue dispensaire numéro 96/98 milulu nini boko bongisa to bana milulu ngeza lolenge nini parce que oza moyen indépendance eza milulu ni boko bongisa eza milulu ya fête et indépendance avant to ezaka milulu ya kokomisa nzambe po na mokolo oyo bili boponi le 28 juin. Ah, merci pour la question. Bon, tozali na mboka na biso toyebi ke indépendance ya mboka na biso to feta kango souvent le 30 juin. Oui. Sikoyo pour ne pas kozangisa manifestation le 30 juin te biso to préféra ki to adorer nzambe na biso le 28 juin kaka pona mboka na biso malgré bitumba malgré ba pasi nyonso tozolekana nango mais kolo azobatela biso kino lelo yango biso toponaki mokolo ya le 28 juin pona tongumba melanzambe avant les jours ya indépendance na biso pour ne pas perturber ba jour o ya le 30 juin yango tozobenga na bana na nzambe nyonso bisika bozozalela nzambe azana posa ya adoration na mokolo ya le 28
juin sans tokutana wapi esika nini bingana kopose biso adresse yango bien malamu adresse nazala boulevard du 30 juin nauti njili nazokende aéroport nakokita na are nini soki oza na boulevard ya du 30 juin ozozwa mutuka oyo ekei na Masina na Kingasani soki okei olobi na receveur akitisi yo na are bazobenga maya tianga wana soki bakitisi yo okatisi na ngambu kuna na ngambu ya Masina lero okatisi na ngambu ya Masina opesi toujours mukongo na bitabe osali neti ozokende na commune maison communale na biso ya Masina tango ozotambola muke okomona salle polyvalente moko eza na se bazolela souvent bamatanga bisika wana bafeti mpe ezalaka mais soki obwaki misu likolo ya salle polyvalente wana okomona église na biso SSC Shilo eza wana eza en bleu okomona na boulevard kaka okomona tol moko en bleu likolo wana escalier eza kaka wana liboso ya salle polyvalente omati lopangu soki oleki biso ya après 2 parcelles ndo okomi na maison communale eza esika ya kobunga te soit soki oza na ngambu ya bato oyo bazouta neti maluku aéroport bazouta aéroport Kingasani bazoya ntango ozoya okomi na Pascal oavance okiti na arrêt Bekatef soki oza na Pascal kuna na ngambo ya aéroport okiti na arrêt Bekatef otali maison communale oleki yango oleki lupango ya SNEL lupango ya mibale 3e parcelle okomona kaka salle polyvalente eza na se likolo kuna okomona tol moko ya bleu likolo église na biso eza na kati na esika wana ok toyebongo mpa ndeko na biso Gladi Mayamba toza le 28 non oui. Toza déjà le 23 et le 24 le 24 parce que après 2 jours j'ai jour anniversaire nangai le 24 donc dans 4 jours milieu na bino ekosala makona commune Masina ba surprise ezali nini oyo ba kongomani baya komona mais précisera mingi esika yango milieu ekozala obaneno expliquer biso que non ezala Masina na avenue tel na quartier Boye et puis quelles sont les surprises. Bon, merci monsieur le journaliste pour la parole. Organisation ou bien journée d'adoration tozanango eza dénommé Proskuneo. Proskuneo ekozala na église évangélique chrétienne charismatique Shilo. O ezwami na commune ya Masina quartier 2 oye kaka otuni maison communale ya Masina so pona bato bazo uta sele maluku otuni maison communale ya Masina bakitio na Bekatef okomona ngo eza wana mais pona ba surprise oyo kozala to inviter bato oyo baza censé à kozala wana ezokipe te ozala musulman ozala kimbangiste ozala catholique biso tout obengami poto adorer nzambe mukolo wana surprise eza ke toya tokogumba mela nzambe tokoeleve komba nzambe tokotombola likolo nyonso yango eza surprise otobombeli bango Proskuneo veut dire quoi il a nini mais ko expliquer biso yango parce que c'est en grec hein ouais mais on expliquer ça Proskuneo eza na grec qui veut tout simplement dire c'est prosterner donc kogumba mela na Kikongo okay. Et Chiluba pe rien Chiluba kuinamina kukukwila ok ok maintenant tant tokoya bokotalisa biso ya banzembo na bino to ezali banzembo bokointerprete banzembo ya baartiste mosusu ya mboka na biso Congo ouais toko interpréter nyonso interprétation ezali et puis banzembo na biso moko pe ba composition kozala ouais kozala nango o eza 4e édition o eza 2e édition première édition ezalaki le 22 juin et année passée siko on est toza na 2e édition o epesami libiso epa ya mokambi na biso église la prophétesse Thérèse Mbombo Nsanga indi aza mokambi na biso église indi aza visionnaire église voilà donc to pesa pe mbote place azalé donc maman prophétesse donc nous sommes en direct de Tokomo puis donc yayo yangwana donc ekozala nde bongo ok tokepa mama Godelive Mandundu mbote
Tango y na siège na biso, ça c'est une institution, il y a place ba congolais ba sangana, il y a démocratie yango, il y a ba journaliste. Oui, ba yambi ndenge nini. Non non, naza bien accueilli, ba yambi très bien. Okay. Et je suis contente na nyonso. Message ya milulu o ya le 28. Ba meloman ba kolanda biso, ba congolais ba kolanda biso awa na Kinshasa, na Poto, na États-Unis, na ba kolanda biso malamoko. Message nous allons repérer ba congolais tout ba kolanda biso pour na milulu e ko le 28. Bon, merci, papa journaliste, pour la parole. Nakolo bailo komoko. Nazo pesa message na bandiko onyo so walanda biso pour la journée à le 28 juin 2025. Keto ya ebele ceux qui déjà eloko o ezali organisé première fois, surtout ça la deuxième fois. Donc ezan eloko moko ezo ya liboso ya bien. Nalingi na loba boye na bandiko nyonso o ba walanda biso ke baya ya malamu ezali au pe bango bazana posa ba vivre sur place. C'est que au tozo sala ezali pona lokumu na Nzambe. Premièrement tozo sala pona lokumu na Nzambe parce que Bible lobby chercher premièrement les royaumes des cieux. Donc to lukana bokozi na Nzambe na auto sala. Mais à part ça tozo sala to pesa le meilleur. Oyo biso toza nango et pas ya batu na ba o ba Rolanda biso ba o ba koya na ba Rolanda biso en direct que ba koya ba kozala décider. Donc pona nga na eloko na koloba na bana Nzambe baya ebele toza na posa na bango toza na posa présence na bango ke mukolo wana le 28 to sala o eza le meilleur kati na biso pe ba ko réussir o biso to ko sala. OK, toke kuna pa Mama Léa Makudila Mbote. Bonne santé. Santé Zambala. Et c'est nous ya mona bino ba ya mbio ndenge nini okuta bande ko Martine ba Laksane Benda ine mtasa ke émission abenga ka son de Gamalienne ine frère ya mbabino mais tala ka aux émissions socio politique tous obligé ya mpa ba kushina surtout ba mbio ndenge nini ba mbinga malamu ba mbinga kitoko makasi. OK. Message nous allons repester na ba meloman na ba public oyo temps sur le 28 au moins moi oyo bande ko be ba na vacances ba entreprise pe belé mboka Congo et ko ça après le 30 juin parce que ça moi ya lipanda ya mboka na biso Congo alors pour na kozala malamu bande ko muso pesa bato ba vacances alors bande ko belé ba zo na biso ça kuna na chango ba na matete ba na limité donc il faut pas jouer temps ya ko sepela le 28 et ça samedi non week-end il faut pas ya ko sepela et le on a bino ba ko ya lo lenge nini. Moi message sensibilisation après pour se préparer moto moko peut faire beta akapela ba comprendre que non boza ba yembi moko alors beta mo iloko moko boye pour to bato ba sentir o bazoka awa ya ba mo na pe kuna mama na biso Léa olobi ni micro pas na bato oyo bazana du côté Kobanda Gombe Kitati na Demonom Matete oleki limete oleki okiti Demonom ndele ezakaka esika ezakaka moko okozwa transport na yo ya Pascal ce qui Pascal ezate ozui ata quartier 1 à partir de quartier 1 et okozwa Pascal okiti na Maechanga okatisi na ngambu ya Masina soko komi na ngambu ya Masina otamboli mwa moke okomona salle polyvalente moko ezawana balelaka bibembe et puis ba fête pe salamaka obwaki miso likolo na yango okomona église ezawana bakomi SSC Shilo escalier pe ezawana pona komata bato bazouta côté aéroport Mbakana côté nyonso ya comment Kingasani nzele ezakaka mo Kinkole Sele bokozwa transport ya Pascal boko kita à partir ya en fait aussi transport ya Pascal boko kita bino na BKTF non Pascal boko kita na Pascal bo tamboli mo mokie bo comité BKTF ceux qui bo komi na BKTF boko tambola lisusu boleki maison communale ya Masina boko mona pe salle polyvalente ezawana ceux qui obwaki miso likolo nde bisika wapi milulo eko salema nakoloba lisusu boya ebele tokumisa Nzambe na biso po masanjoli eza ya ye louange eza ya ye adoration eza ya ye eza nde bilei na ye bongo mokolo ya le 28 Nzambe akomi monisama il est temps to vivre pe Nzambe ya ainsi fait l'Éternel Nzambe asalaka
nzambe soko lobi ayoki pe asaleli yo aza nzambe ya bikamwa amimonisamaka na bayeba lukaka ye amimonisamaka na bayeba mitikaka epai na ye amimonisamaka na bayeba gumbamelaka ye lisusu koleka po journée wana ekozala beaucoup plus journée ya kogumbamela ye ya kogumbamela ye lisusu koleka tobengi bino bamama bapapa bilenge bana boya tokumisa nzambe elongo na groupe Shilo Mizika elongo na église Shilo tobengi bino en tout cas boza ba invité na biso tozozela bino ebele. Ok, merci toyeba maman présidente Eugénie mokolo yango mati ape kozala. Oui papa. Nana soko mati kozala nana kozala hot nana koteya nana kolesa bana na nzambe bilei ya molimo. Oui papa, matéa ça ne peut jamais manquer. Parce que na nyonso tozo sala suka na biso nde yango wana matéa eza bilei na biso bilei ya molimo na biso. Matéa ekopesama sur l'adoration parce que yango nde ezozala thème ya journée na biso tozo préparer. Moto à côté ya akozala elle-même la prophétesse Thérèse Mbombo, notre maman, Moussali Nanzambe, oui. L'idée est où tu wapi. Ya kosalaka chaque année, mais le oyo, boyembelaka kolo, boadoraka, tatanzame mokeli. Ok, merci papa pour la question. Makanisi wana euti na ko-raisonner pour na to sala journée moko d'adoration. Et notre frère capitaine qui est là, mon fils, tango koti na ba concentration Nzambe a inspiré na thème wana proskuneo qui veut dire tout simplement c'est prosterner. Et quand on l'a fait tango to sali ngo pour la première fois, notre maman aza prophétesse, aza musakoli. Donc nous biso to sala kailo côté par sentiment, to sala kate parce qu'il faut le faire. Non, nous le faisons au moins tango bazo orienté biso na maman na biso la prophétesse Thérèse Mbombo. Nde Nzambe alakisi eke a sepeli na première édition nda pesi biso devoir. Alobi lokola to sali yango boye na première édition to tikala nango na mitu na biso ke chaque le 28 juin tonguma mela Nzambe pour na mboka na biso. To sala yango en mémoire de notre pays na makamyo sozo le Kana bitumba na est bipai tout ça. Nous on a dit que non, l'adoration est arme munene. Mwana na Nzambe o abi konguma mela Nzambe azana posa ko senga ye lokote parce que dans l'adoration il y a tout. La Bible nous dit quand on adore, quand nous élevons l'Éternel, il nous attire vers lui. Donc quand tango yoza awa Nzamba za likolo, tango zongo mamela ye yazo attirer yo, ça veut dire l'élévation arrive. Yango biso to préféra ki konguma mela Nzambe, nde Nzambe alobeli na musali na ye la prophétesse Thérèse ke eloko wana etika la biso comme d'habitude chaque année on doit le faire. Alors soki tozo sala yango tozo sala yango ko ute pa na Nzambe pona lokumu na Nzambe pe pona amen ya bana na Nzambe o nyonso. OK, tozo ki desuna étape mususu na lingile boza bino 4 non? Moko na moko il faut asalata mwanzemo moko ta 2 minutes. Hein? Na ndenge bo s'organiser. Yo sali maman walandi ya sali ndeko na biso gladi capitaine gradi ya sali ndeko na biso pe godelive pe asali loko moko bandeko ba comprendre que mon ambiance que ça mokolo na oyo c'est déjà avant goût bozina plateau synthèse wana ndeko na biso alpha apota zawana ambe ko ça ambiance to mataka likolo. OK, merci. To keneka mbala mo. Oui. To kitaka le 28. Je peux commencer. Oui. Yonenga na tira kamotema tango nyose. Papa yonde na tutela katolo tango nyose. Yamane na tira kamotema tango nyose. Ah, bino bosaka na kana louange mokole zali boko yeba.
Mazambe, molobele yaya. Mamu Mazambe, molobele yaya. Zamba tuma Jonas, kuna ninife. Jonas aki Mazambe, waile kutarsise. Bisi walia Jonas, watumisa kuninife. Mamu Mazambe, yaya mamu Mazambe. Amos Rubaki, Ozawa Piapotre, Diacre Alexandre Benda, Diacre, modérateur Patrick Poeta, capable. Papa yondela toute la katala tango nyonso. Yamanuela longola seliba na bombo inangai. Yamanuela longola blocage na bombo inangai. Ha, mimi bosaka. Yanga motema na pesa na Yesu. Andabo mwana na pesa Yesu nini Andabo mwana na ngana pesa ye motema na ngai. Natalela batonga inasuka na soni Elike na moto tala moto akosangwa mama Tokisina awa. Ateli pas maman Makudila. Maman Makudila bete so ba place avant goût bande ko na ngai wa ko sanga le 28. Eza moi na ngai ngape le 28 fila kene ko kumisa mwanza moi accès de gaz na ko pesa donc maintenant ko sala maman Makudila yo peut te le jour donc te moi avant goût. Jésus, gloire à toi Jésus. Alléluia. Sois élevé, le roi, sois élevé. On me dit souvent que Jésus n'était pas noir. On me le répète qu'il était tout blanc. Jésus était juif, il n'était pas des marins. Et moi tout ce que je sais, il nous pour moi. Je ne l'ai pas vu, il qui a des mille ans. Mais l'homme me demande pourquoi je l'adore. Et moi je réponds, je le connais par sa voix. Je le sens tout mon corps et je l'aime bien. Il fait dans mon corps, il fait briller toute ma vie. Et si moi je vis, c'est lui qui me veille. Et si moi je tombe, c'est Jésus qui me relève. Il me tient la main, je l'aime. Il me tient la main, je l'aime. Il me tient la main, je l'aime. Je ne l'ai pas vu, il veut qu'il y ait des bilans. Mais l'on me demande pourquoi je l'adore. Et moi je réponds, je le connais par sa voix. Je le sens dans tout mon corps et je l'aime bien. Il vit dans mon cœur, il fait briller toute ma vie. Et si moi je vis, c'est lui qui me veille. Et si moi je tombe, c'est Jésus qui me relève. Il me tient la main. Je l'aime. Il me tient la main. Je l'aime. Qu'est-ce que côté to baluki côté ya to pas mobile ndako succès na moi de la femme base base na moi na bango ndako mobile il faut supporter biso Vraiment. to pas Sœur Godelive Mandundu donc tout ça ce que pasteur Godelive Mandundu appelle ça biso avant goût dans les 28 Jésus. Alléluia. L'éternité. L'éternité. Qui est toujours le même.
Mon guérisseur, tu es mon gardien, mon restaurateur, mon honneur de vie. Yahweh, Rosa des armes, Nanya Sanetio. Tu es mon guérisseur, tu es mon gardien. Mon restaurateur, mon honneur de vie, Yahweh, you are the living God. Yes, you are like you. Na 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 na. Quel genre de talent bandeko na ngai mo maboko te mo maboko na biso mo de na plaza bandeko na ngai na ebisi bino omoni Congo eza mboka moko ezaka particulier. Quel genre de talent bozoka donc awa ozomona ki donc na ko banini donc ba papa bazokende ba koko bazokende mais bana bazotila on dirait moi nzete zaliko betap misisa da papa bazokende monsieur zobotam bozoka awa na moni ba ser lombongo ba jenzita donc bazok ba mati déjà mais ba tout ba relever ba ça dans défi ils ont déjà relevé ba tout ba fan de sapene ba simbi dans défense ba ça déjà quel genre de talent ba congolais il faut qu'on ba se soutenir. Yo zolanda biso na yebi ke bambongo na yo ezaka bambongo ba boîte ya ba concert et ezanga tina bande ko ba koloba awa bazebi na besoin les sungi ba ko pesa numéro ya téléphone yo zolanda biso ata $1 na yo ata $2 na yo ezala malamu mingi autre ba sur Orange Money ata M-Pesa. Quel genre de talent ozobima na kepa ndeko na Gladi Gladi na est-ce que Gladi Mayamba na est-ce que pa na yo pesa biso ambiance oyo kozala le 28 wana bongo tokozonga na mwa mituni ya suka na mwa salam na kotika bino plateau pendant 5 minutes parce que ça oyo eza avant bokotika na plateau pendant 5 minutes bo adorer kolo bo kumisa tata nzambe mo kelite bandi ko évoluer malobe c'est pas na. Merci papa, dit que c'est une journée d'adoration, nous serons beaucoup plus basés sur l'adoration. Pas de problème. Yahweh, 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 nous venons à toi. Nous venons à toi. Oh, Belela, Yahweh, Yahweh. Papa yo nzamba merci nzambe ya bilemo nous venons à toi.
nazoya kogumbamela yo nanu natie basoni ya kote nalobi nagumbamela molongo lisoni bakisanga esika nini ye batekaka pema nasomba na ngongo papa nazomona baministre kokufa kotika mapangu mpo na pema Yesu yondo oleki bapresident yondo oleki baministre yondo oleki ngai oyo nazoyemba yondo oleki baboti na nga okoki ozala na mbongo me soki nasangi yo finange etengami ye Yesu yaka nanu yaka nanu bandeko na ngai ya tokomi wapi nayebi si yo défi eza déjà relevé na makambo oyo etali bamusicien chrétienne bolimbisanga mwa moke biso na bino nayasi tolandi ke badefi eza déjà relevé mpo bandeko mosusu donc bandeko na biso balakisi de quoi ils sont capables donc biso nyonso tu nayasi tokutana na masina na quartier D ezaka na boulevard wana nde bazoloba sokomi na boulevard ato uti matetelemba baokiti na boulevard na maison en face à maison communale ya masina ato uti aéroport ya njili outi kinkole bandundu oye outi maluku baokiti na même place otuni quartier D otuni église ECC bar Chilo ezaka na route na boulevard wana okutana bandeko na asi banderole ezala libanda bokende kokumisa tata nzambe mokeli parce que eza mois de juin eza mois oyo batata na biso bakoko na biso bakufaka mpona kobundela mboka oyo lelo biso toza mpe teya koloba teya kolata kazaka oyo nalati nakolobaka nazobunda mpona mboka na ngai donc teni oyo naza kopesa makasi na ba FRDC na bawazalendo oyo bazobunda mpona mboka na ngai Congo makasi wana eza na bato bateyemaka liboso na biso na imika na pongabi balobaki na mundele na bowumbu banda lelo esili kanga bisaka zonge pa na bino ngai moko moto mundu naza na capacité ya ko transformer mboka na ngai lolenge mususu donc biso pe mokolo wana ifito kende biso nyonso ezaka jour ya moi dim action de grâce mema yango na sinde na biso gradi akopesa numéro ya téléphone oyo ndeko anga kota contact na bango akopesa numéro boye bandenge ya kokutana ya kosangisa makanisi makambo oyo ekende na malamu nyonso maloba ya suka na kopesa bino et puis na suka na kotika no plateau oyo bokumisa susukolo lolenge bokosala awo toujours bande pa na yo mama na biso Godelive Mandundu message ya suka ya kopesa na bakongomani nyonso basile kolanda biso pour na milulu na 2028. Merci papa journaliste encore pour la parole. Message nanga suka ezakala ke tobenga bande kona biso baya ebele. Juste que baya ko croire na oyo nzambe aosala pe na batalent nzambe apesi biso ba don ba grâce nzambe apesi biso. Tokozala mingi tozotambola sur na ba conduite oyo mama azokamba biso la prophétesse Thérèse Mbombo Tsanga na nyonso oyo azosalela biso po tokoma pe na oyo sika oyo tokomi parole nanga suka eza nazosenga pe merci na le président de la jeunesse président Patrick Mpeta et en plus avec son honorable Eliezer. Que Dieu vous bénisse encore pour l'opportunité. En tout cas, que Dieu vous bénisse encore infiniment. Et le papa journaliste, malgré que je ne connais pas les noms. Didier Kikou. Ok, papa Didier, je vous remercie en tout cas pour votre accueil. Je vous remercie tout le monde, le caméra, Amos Lubak, directeur programme, Yves Bolofa, Zawana, chef de caméraman, Diema Kessela. Donc, merci en tout cas à tous, merci. Que notre Dieu, le Dieu de Shiloh, vous bénisse encore infiniment. Mbote, na papa moko, pesaka papa mbote, papa moko, Pauline mingi. Papa moko, bon, je donne à mon apôtre, je l'aime beaucoup, mon apôtre Papi Kayembe Murphy, je l'aime beaucoup, en tout cas, na pesi bambote belé. Ok, ndeko nangai gradi. Malobeze pa na yo, il y a sensibilisation pour na mokolo le 28. To ya to la tandenge ni, bola tandenge ni rouge, pembe to noir. Vraiment, premièrement, tokolobake ponako tolobite ke ponako adorer nzambe photo futa mbongo mais ponako
au ça l'organisation malonga il faut tous en amont le kassa dès que tu as qui droit d'entrée na biso ya pamba ils en a 3000 francs $1 3000 francs ya pamba aux en habillé na yo billets disponible ceux qui contacter biso ko habillé et puis pour na kolata tous en a polo simple ils en a $10 et puis polo Lacoste ils en a $15 yo moto lingo gumba melanzambe mbongo oyo nzamba pesio somba polo somba Lacoste biloko kozala wana plat ezali ce que moni kolia plat ezana 5000 francs pamba tu donnes l'argent ba elio plan na yo ozo sanjola nzambe ya moko oliepe pour le coup matata nzambe kozala malamu numéro ya téléphone pour contact bon pour contact numéro ezali 082 93 97 337 on est numéro 082 93 97 337 ça na WhatsApp ouais ça na WhatsApp so contacter ngai milulu que c'est sikane mais ko rappeler biso que c'est sikane o bande ko ba ya ba yo ko ba konga oyo live siko ba ko en direct na plateau ba lana na banzela ba itando ike mais kula so ba mona ngo a live milulu ezwami na église Shilo na bandeli susu o ekambami na la prophétesse de Dieu Thérèse Mbombo Tsanga maman na nga na pesi pe mbote bisika zali une des mères spirituelles na biso et puis église eza na avenue dispensaire numéro 96/98 na quartier Foloko na commune ya Masina quartier de Masina donc otunika eza pas sur bungate otuni salle polyvalente assistance sociale eza wana bato ebele babinga yango salle obalela bibembe ezala wana donc so commune na Bekatef juste na maison communale otunika ka salle polyvalente obalela bibembe ba fete sala maka bakolakisa yo oye au mon escalier na yo pesi bien na yo mati poto sanjola pesa mama moko mbote o lingaka mingi na pesi mbote pa ya mama na ngai Ariane Piampeti yende mama aboti mosala nzambo ozomona mama ka yimbe pesi o lingaka mingi ka yona na pesi pe prophétesse na ngai lisusu pour la lingaki makasi prophétesse na ngai Mbombo Thérèse donc ce qui était mabulu OK mama na biso miankudi la to yepa na yo message moko ya sensibilisation baya bato balata ndenge nini baya na ndenge nini ekozala pe lolenge nini ekoleka kuna message ya mobilisation ndenge bandeko bakoyela mo ba salutation pour l'émission mokolo lelo na otika bino kala mingi. OK, merci papa journaliste na Kenya bino katina oesika to pesi bino vraiment merci pona koya na kati ya église bisika milulu ekosalema tozali na église Shilo oyo ebengami kombo nango ECC Shilo ezali na Pascal soki outi na nzela ya Gombe à partir ya Gombe kino na kokita na quartier 1 Bitabe okiti na Pascal en fait na comment on appelle okiti na Maechanga soko komi na Maechanga obisi mutu akomema yo lobi botikanga na Maechanga okomi na Maechanga okatisi mai wana na ngambu ya Masina soko komi na ngambu ya Masina otamboli mokie okomona salle polyvalente eza wana bisika balelaka bibembe po eza juste na Macadam otali likolo na yango okomona église ECC Shilo escalier eza wana okomata likolo bisika wapi molulu ekosalema mokolo oyo ebiangami pona kokumisa nzambe na biso koleka boya ebele nzambe na biso akomi monisama pe akosala ebele koleka akosala vraiment ebele toza vraiment na posa na bino toza na posa na bino boya tobengi bino boya ebele boya ko vivre nzambe ya Thérèse Mbombo nzambe asala kabikamwa nzambe amimonisama koleka mingi boya ebele mbote pa ya papa moko lingaka mingi napesi papa Murphy apôtre que j'aime beaucoup apôtre napesi yo vraiment mbote belé bisiko zali nzambe na bino aza vraiment malamu po soki nzambe na bino te mobulu vraiment tu pas maman présidente Eugénie Sanza Boni c'est ça non? La main de Dieu. La main de Dieu. Au ça
édifier peuple dédié message ya mobilisation ya sensibilisation ba yibake mokulana bakoya bakobina bako adorer tata nzambe mokeli et puis motonyo surtout po batu misusu bazana moi makoki pe kosunga batu batu pe belé na mokili o na Congo basoka ba ba ndeko belé bazana esika mosusu ba mona ko tika ba ya tansu bilamba tansu mo action de grâce tansu mo dim tansu nzela na bino à cause de la toucher habité moi eloko nanga oyo musala na sele pendant une année na yemaile koyo malembe tina masina na quartier D na tikla bango kaka mokumba oyo bango mobayi bandenge nini ya kosala na mwa cadeau oyo parce que nzambe apesinga pema apesinga makasi batu mingi basukile bambeteke basukile ba nécropole mais ngai de 30 juin sur le 28 juin na sana bon moyo alors na kanisaki oyo ngai mbeka nanga yango mon message ne ba congolais tout ba kolanda biso siko. Merci beaucoup Papa Didier, te pesino merci vraiment pour na accueil na bino vraiment bala liboso te na tokomi wapi to mona ka tokomi wapi car la télévision to landaka vraiment to landaka marambo ka bisika oyo na pesi bino vraiment merci ba technicien nyonso bazana ba ingénieur merci na bino to pesi pe capable Eliezer merci nazo continuer koyebisa bana na nzambe que venez voir, il y a un Dieu là-bas na Masina kuna na quartier 2 na adresse auto pesi biso nyonso awa 116 bandeko bazo continuer na kopesa nzambe akomi monisa bien aimé soki muto mokili akolinga lokumu soki azoleka na nzela ndenge Papa Didier ozabo leki na nzela na lobi mon prezo sala ngai okanga mtema te abimisi mbongo apesi yo ebongo nzambo akeli yo parce que la Bible nous dit nous avons été créés pour servir à sa louange nzambo akela biso te kaka po aza na posa koke akela mutu po ngumamela ye alors tango tozo ngumamela o aza na ngo nyonso akopesa biso ekokezala malamu dans l'adoration il y a tout les gens ne leur mususu kozwa na adoration na place ole la mingi nzambe pesanga tu prends le temps d'adorer le Seigneur et tu auras ce que ton cœur cherche. En tout cas boya bandeko nanga na kati na Yesu boya ba mama ba papa bana boya tongu mamela nzambe bo lembate na kosala pe misala malamu bolamu elandaka parce que la Bible nous dit que la main qui donne et au-dessous de celle qui reçoit. Alors loboko wana ezopesa nzambe wana akoyeba kaka na kozongisa boya tongu mamela nzambe na kati na église na biso SSC Shilo il y aura tout boko za la dessus boko nguma mamela nzambe boko bina mbote pa ya papa moko linga mingi pourquoi pas ba papa Mbale. Ah merci. Merci Papa Didier. Na pesi mbote na chéri nanga ponga na za marié. OK, na pesi mbote na chéri nanga Papa José Katende na pesi mbote po atikala na ndako alobi akolanda biso. Nazo pesa pe ba encouragement na président na biso Patrick Petepo déjà apôtre à Juda bambote na ye yango président Patrick PTP to pesi mbote na ba encouragement na yo to lobi nzambe apambola yo okoba lisusu ndenge wana yo yebi mamna lobi. OK bandeko na ngai na yambaki na balanga nzembo bolibisanga moke na lambaki na yambaki balanga nzembo comme na yambaki balanga nzembo maloba na ngai lelo zaki mo moke bango bazana milulu na bango le 28 oyo. Le 28 au bazin milieu la linga qui mingboyo kabango nenge ba s'exprimer o eza ba avango le 28 ata boko ya boko sentir ngo sko à live wanga nazo kende nazo tika ba pendant 5 minutes parce que le lo ezali ne ba yaki ko présenter bango ba ko mythique pas na bino bo comprendre makambo oyo boko zo le 28 donc moi na il faut benda na ndeko na bandeko na nga moni tango nenge ale moyo talobaka oyo ya ko papa ya ko papi ils sont membres limbisate de la tiki plateau bandeko na ngai ba meka ko komisa kolo na lolenge to ko mona ngo le 28 rendez-vous le 28 au boss naté.
nos vies. Touchez en Seigneur. Ensemble nous prions. Ensemble nous prions. Nous désirons ta gloire. Viens, Esprit de Dieu. Nous te laissons. Oh oui, nous te désirons. Nous te désirons. Esprit de Dieu. Esprit de Dieu. Viens changer nos vies. Viens changer nos vies. Touchez en ces lieux. Touchez en Oh oui, ensemble nous prions. Ensemble nous Oui, nous prions. désirons ta gloire. Désirons ta Viens, gloire. Esprit de Dieu. Viens, Esprit de Dieu. Délaissons la place. Délaissons la Fongola place. Lola. Fongola Lola. Fongola. Fongola Lola. Fongola. Fongola Lola. Tozozela yo. Sembola loboko. Sembola loboko. Yahweh. Sembola loboko. Sembola loboko. Sembola loboko. Tozozela yo. Awe biki sababeli. Biki sababeli. Biki sababeli. Biki sababeli. Biki sababeli. Biki sababeli. Tozozela yo. Est-ce que tu peux dire ceci avec moi? Un enfant qui guérit les malades. Sa puissance Sa puissance ressuscite le mort. son éclat Éclaire l'univers. Encore un enfant Qui guérit les malades. Sa puissance ressuscite le mort. Ressuscite le mort. Oh oui, son éclat Éclaire et l'univers. l'univers. C'est le nom de Jésus. C'est le nom de Jésus qui sauve. C'est le nom de Jésus qui sauve. Qui sauve. J'ai envie de dire ceci. Comme yo, et biki sababe, un enfant qui ressuscite le mort. Sa puissance est au-dessus de tout. Je vais informer à une personne qui est malade. Le Seigneur te guérit vite là où tu es. La Bible dit, sa main n'est pas courte pour sauver. Son oreille n'est pas loin pour t'écouter. Je prie le Seigneur de là où tu es, que la main puissante te touche. Je me dis, venez à moi pour tous qui êtes chargés et fatigués. Et moi l'Éternel, je vous donnerai du repos. Tu es surchargé, tu as battu par les problèmes. Le Seigneur veut te donner du repos. Sa puissance ressuscite le mort. Son éclat éclaire l'univers. Éclaire l'univers. Encore un enfant qui guérit. Guérit les malades. Sa puissance ressuscite le mort. Ressuscite le mort. Oh oui, son éclat éclaire l'univers. C'est le nom de Jésus. Qui sauve. C'est le nom C'est le nom de Jésus. Qui sauve. C'est le nom C'est le nom de Jésus. Qui sauve. De là où tu es, est-ce que tu peux parler? Tu peux parler à Dieu. Tu peux parler à Dieu. Yebisaye, Ranasuki, Yakako Sovenga. Ranalembi Père, Yakako Sovenga. Je suis dans l'angoisse, je ne sais même pas là où. La paix ta porte, faut pas s'envoler la main. Père, voilà pourquoi
Nous sommes tous décidés de te chercher. Nous sommes tous décidés de t'adorer, Père. C'est dans l'adoration que se trouve la gloire. C'est dans l'adoration que se trouve la gloire. C'est dans l'adoration que se trouve la gloire. Les balles de l'évion, jette à la vétène. Père éternel, Père éternel, Père éternel, Père éternel, Père éternel. Alléluia. Son éclat, Son éclat. Olosika na yembela yo, sikanga na kumisa yo, sikanga na tombola yo. Amen. Alléluia. Soki omoninga na bitumba, yo moyo ye otelemi, uzakozela na longa Yesu. Amen. Alléluia. Yone Nzamba Patrick beta nanga